C'est mon étoile de joie, l'étoile du berger. C'est mon étoile que j'adore. C'est mon étoile des rêves. C'est mon étoile de joie, l'étoile du berger. C'est mon étoile que j'adore. C'est mon étoile des rêves. C'est mon étoile de joie, l'étoile du berger. C'est mon étoile que j'adore. C'est mon étoile des rêves. C'est mon étoile de joie. Kasi lokola oyebisa ye Charlie bongo, aremplace na place na ngai te. Biloko ngai asalelaka oyo Charlie asalelaka na montre nanga, kokende na ngai su mosika te. Tosuka bongo. Omoni yo lokola okoma ogangela ngai jikin, olati na pantalon kuto nga nasombela o, t-shirt eza ya ngai. Petit frère na nga, kwani okufra epa Charlie? Bato babatela bandeko na bao. Jikin, nini te esalaki yo? Charlie ngo apesaki yo nini? Otekanga bongo, panzanga bongo. Omoni mwa mobali soki azolinga na bolingo ya solo, mpo azopromettre yo avenir ya malamu. Non, yokanga na oloba. Yo ozalaka omoni esika. Est-ce oyebi attitude ya Charlie nde nasolaki na ye? Salu vie eza moko, tika baventure ozosala, oza ya na nga. Nayebi eloko moko ndenge osololaki, oke kotekanga mpe ya mobimba. Nateki yo te, eza faute eza faute na nga. Nga nayebi yo mobali ezalaka ya Charlie. Faut timba ti omwana ki. Nakotimba koma, nakotimba koma, Salu, nakotimba koma? So nazalaki na Charlie, ngai ya oluka ngai ya okotimba te moke, tozalaki na ye te. Salu, tika mama pampamba. Otikisa ngo, otanga mpe. Jike vino wana, baventure etali yo. Soki Olakisa ngai te, olingi obetanga lokola yo komi boye. Natuni yo soko olingi obetanga. Tala balabala, tala balabala. Oyebi ndenge. Richard, nga na comprendre Jacques te. Ya Richard, okoki koimagine Jacques akomi na babiloko moko boye, do nayebi te. Telefone kutu ya Jacques, ngai na bandaki kosimba yango. Ya Richard, telefone ya Jacques atia yango code. Donc Jacques akoma ntina oloba nde makambo. Jacques akoma paniqué, donc akoka kutu pas même kofanda na nga te esika moko. Ya Richard, po asolola na ngai, kolo moko tofandi ne a telefone esone. Ya Richard, nayebisa Jacques: "Yamba telefone." Jacques aoboya. Nayebisa: "Yamba telefone." Ayambi telefone. Anayebisa: "Etia main libre." Atie. Mwana mwasi azobenga Jacques na telefone, aoloba ne: "Allô bébé." Mwana mwasi, nga moko na yo. Oyo nga naomona epa Jacques, yo ozomona yango te. Jacques oyo nga nabalaki, naoyeba lisusu te Jacques oyo wapi nga nakomi ne na miniti oyo. Jacques achange. Jacques azwaka ta kutu ya kofanda na nga te, alekisa aire nanga, asala yango lisusu te. Judith, nayoki yo, osekisa ngai, yo na mobali na yo. Donc eloko ezoboma ndako eza telefone? Mais oui. Mais oyebi ke telefone eza nango kaka simple telefone, ekopanza bino na ndako te. Mama, est ce que ozo comprendre? Omoni, na opesa conseil moko, c'est pas ke na okotela Jacques, mais na opesa conseil moko. Telefone eza eloko olandaka te, mpo ekobe biso motema. Ntango oyebe biso motema, moto azobenga wana azali na kimia. Eza na ndako moko te na kati ya mokili oyo, to libala moko te, relation moko te ezanga baproblème. Baproblème eyaka kaka, mais ya important, ya motuya ya makasi eza kozwa solution. Komata, koswana, kobunda eza solution te. Ta sikoyo ozangi kimia mpo oyebi ndenge nini ya komemela likambo te. Tika ye na telefone na ye wana, aloba, asala makambo na ye. Na suka tia okenda, oza na kati ya ndako, akobimisa te. Biso tozozela ya obimisa yo. Soki biso tondimake yo obima, mpo biso tobala wana mbongo. Moni Jacques liboma nde azosala wana, akosala yango kaka na libanda kuna. Ya tika obimisa mokata mokolo moko te. Tozala no na kimia. Ngai na comprendre te pourquoi yo okomizangisa kimia kaka mpo na telefone. E na oyebi so eloko moko. Faites attention na makambo ya ba telephone. Ba telephone oyo meme na mosala kuna tango tozalaka oyoka kaka libala oyoka kaka oh non ngai ntango bayambaki telephone ntango basalaki boye ntango bosalaki boye, mais soki olandi en réalité eza ba futilité ya yo. Salela ndako na yo, batela ndako na yo. La Bible dit femme sage bâtit sa maison. Soki obandi olanda biloko wana oza su sage te. Ye akoprofite na bakanda na yo, na babuzoba na yo, na kosilika na yo, ale akomi libanda, operdre mobali na yo mpo aza tout le temps libanda, akozwa raison ke azokima yo. Mais cela ne veut pas dire que nga nakotike na kimia, nakoloba na ye, nakobenda ye matoyi. Eza bongo te, meme kutu mamba telefone wana te. Problème na nga eza ke Richard na nga azonga. Jacques na yo. Jacques na nga azonga ndenge azalaka ya Richard. Problème na nga eza. Problème eza te, ngai nayebisi yo Jacques aza leki na nga, comprendre oyo ngai nakoloba na ye akotosa. Biso bateya biso ndenge wana. Donc lokola opesi ngai rapport, tango nakoloba naye ozonga mutu. Soki azongi mutu te, seke ngai na ye tokobebana. Biso babokola biso ndenge wana te. Nayebi te oyo ye akokutana nango na balabala, nayebi te baninga nini akokutana bango na balabala. Et yo pe zonga zala kimia. Ata omoni, donc avant ngai na intervenir, ata omoni ndenge nini, ata ye lelo a constater penza que changement ekoti. Okipe ye te osala nini? Esala biso. Eh, merci. Maintenant clair. Obwakisa Charlie mpona Jacques. Tobilei biloko molala kuna. Te nga osepelanga bongo te franchement. Boyo ozanga. Non, okomo préféré Jacques makasi. Omoni ba marié nde eza bongo basokipa na basi bien. Nga na mwasi na ndako te mpona comprendre. À chaque fois tokutani fa kate na nga part na ngai. Teloko balanga te. Ah mais oui. Chala pesa ko lo. Monde na vitesse kilelo te yaya. Kilelo chala pesa yesa chala pesa lo. Bo ba mbongo Charlie na na content. Oyo ba mbongo mike mike. Ebandaki na obenda benda benda mpo nde eza bongo bakoperse kolanda. D'ailleurs kocompara te, toute comparaison n'est pas raison. Otiaka Jacques na Charlie, yo oyebaki elobi eya le 14 février wana charge na nga na Jacques. Okamwisanga makasi ya nonse. Okamwa e bashia fanda kaka na libala yo so bali na okanisa olongi. Totika bango tranquille te na mibali na bango. Tokabola tant que nga na bali. Fanga na problème te, nga na ya kolia komela po mobali na nga aza te. Profite na yo yaya. Na libanda elenge elenge ezala goût. Elenge ezanga lipasa. Mama eh. Tokendaka kaka on sait jamais. Bo raté. Eh, ba so kobala ovandi ko. Ofandi boye nde nini? Lelo dimanche toke oke eglise te. En tout cas lelo na nauti sport naza kobukana makasi nalembi. Kende ka yo moko tia nga na ba prière. Jacques, Jacques, oyebi ke yo mambo ya prière okamwisa ngai, okoma kilo na makambo ya prière. Tosala yango dimanche mosusu, t'inquiète. Non mais ate nga na okende na nga mais yeba ke lelo na pokwa Saint Valentin. Oyebi non? Ah bon? Lelo Saint Valentin? Ok. Nabosani na nga ba jour. Jacques. Jacques, Jacques. Non, non. Non. Bonne fête chérie. Saint Valentin. Ouais cadeau na opesi nga. Yo nde moto opesa nga cadeau. Mais na biso ke nabosani maman. Nabosani na be écoute. Non, non, non. Papa, il faut nde moto opesa nga ete. Mais nabosani na biso ke nabosani. Bon toutefois cadeau pe ya de côté. Yo pe opesa nga. Wapi ya yo? Na ye. Kobanga non. Nga sina ba ngo maman na cadeau. Ya solo. Pe ata cadeau ya bisous. Yoka wana oyaka mbangu. Ok, je t'aime, non, bébé? Omela te, hein? Non, mais oui. Non, omela te. Ah, olemba fort. Ouais, ouais, non, bien, moke. Na osala ngo. Eh, Saint Valentin. Saint Valentin. Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Nayeba kombo no te. Akomi nanga be France anti virus ya pas vers kitenzi quoi. Donc yo oza masta Medi. Ove na ngai tokokaranso bilamba. Ningana nizalaka mpe pose toyebi moto osolola na ye. Nga japonais tendance na beti ba Angelo. Tala papa. Na na fila na se na na Kenzo. Donc ba ve king balobela kala na ndenge moko. Ve nga kisino kimbwala pa ve na Prosper Lolonga. Bien sûr na kiti chez ye senti que ozwa ba forme na ndenge moko. Ve ata na soir nakotela bino. Ok, c'est bon courage. Ouais. C'est bon merci. Kota vraiment. Siko medi okoma ba petit boye. Nga aza social. Keba boye okoma sapeur. Ah, ngana ba biloko ya bongo petit na lati biloko epola pola na nga kolata ngo. Ya ne courage. Moi te na seka seka na ngai. Bon medi. Ah. Ndenge naloba boye parce que oyebi ke lelo eza Saint Valentin. Ouais. Thème eza Saint Valentin. Programme eza non ndenge. Programme na nga eza kaka ke na soir nde vraiment lelo funa yindisa mpo lelo déjà kutu Christelle ya babuba claire ye na crevi mobali nde na parti ya Angleterre babenga mbia 158 bapesa nga koposa ke na banda kutu ofeta na banda kutu fete yango sikoyo na femme. Oui niveau bazosepela mpe mpe nga sentiment. Mais faut plus soka sentiment parce que ba oyo baza ba marié ba osepela. Niveau Christelle ando osemisa ndo okanga Christ na nzoto ve. Ah nga mpe le funa sala ngo funa longola match wana. Te nga soki nalingi boye Medi. Naza na posa okabola ba temps na mwasi na yo. Parce que oyebi ke lelo eza Saint Valentin, il faut nga nazala na Nancy. Mais nalingi te nazala na Nancy ngai moko. Eza na posa oyo accompagner nga nde naza na Nancy yo mpo ozala wana. Yango soki oluka ndenge nini okosala etant koza na mwasi, bule nini okosala mpo osilisi na ye oye mpa na biso. Ou soit ovandi nao na biso nsima oke odevelope na mwasi no nsima. Nga na moi na disponible poko esimba te vio moto abuleka mabe. To bapokwa nde esimba te. Poko esimba te soki moi na na disponible poko nde esimba te. Otalaka obuleka ondire na nabeti bale libanda boye esa propre te. Bon c'est bon pas de problème loko oyebi ke poko esimba te donc tobeta yango na moi. Yo moni Nancy loko apesi nga espace oyo tozala na ye yo boye moi ndenge atrouble nga mutu fort. Profiter Eh, yango siko faut nazala na ye vraiment na Saint Valentin oyo tovanda to développer nameka mpe kotalisa mwa mwa mike mike mpo tobongisa parce que wana aza love na nga malgré azonionga nga mais etant que petit na mpe nayebi opesa nga baconseil nayebi mais nalingi nano navanda nde na Saint Valentin tomeka mwa kodevelope wana nalingaki yo mpe fozala. Oui. Mais Aaron Mukoko auti obenga nga sikoyo alobi baza déjà na château rouge wana bavandi bango nyonso baza wana. Mais yo yaka déjà wana. Papa, moto aza na Australie. Non, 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 non. Bana Australie baza na bango, oyo bango bakosala réunion na bango, ba Sylvie Serre bakosala kuna. Oh. Jikin. Yaka na obenga. Opusani na nga lokola mwasi mo boye telema naozonga sima na nga bataille obandi eh? Reine Chucha jende bon nga na obima nabengi yoka mpe nayebisa zala mokolo kosala su betise oyo tosala na charlotte ah, yo fo na rappele yo po ekoki mpe koarrive Mwana biloko tobeta masolo nini? Obeta masolo na seni naloba verite. Okontinue kaka koloba ngo oloba ete. Soki ndenge obimi boye obimi na vie Charlie. Nabima na ye to nabima na ye te ya yo nini? Oh. Mais yo na na comprendre yo te. JK pardon tokenda ba discussion milai te. Ok? Loba. Loba posa. Donc soki moto aluki ngai yo kata kaka ke naza te na ndako. Babenga ngai na telefone na ngai. Comprendre? Ok. Tokende pa Willy. Mwasi ono ke boye ti lobi. Etali yo. Eh, ya nanga ti. Ya nanga oza mwasi kitoko vanda kimia ya chaleur kobala yo. Ba vie ya kobima lelo obimi lelo ozongi lobi ezango na tina te. Omoni omoni bilobela no oloba na ngai. Na ozonga na kufa te na ozonga. Ebona mona opesa nga 5000. Oya nanga boso so asengi yo te na osenga sune. Boso otikeli nga loko te. Eh, luka vie na yo amwa. Na soko mpe kolekisa oyo ekomi neti okomoluka likambo. Yo nde moto oluka likambo. Ekomi soki oluka likambo. Charlie napesaki yo montant bien. Hein? Mais Nancy, ata yo moko vraiment. Lelo eza jour ya Saint Valentin. Na ngai kuna bima, oyebisi nga non Charlie, zela nga tomonana. Sikoyo nga napesi yo mbongo na yo na ndenge oyo esengeli osengai nga. Sikoyo ekomi so ekoki te, nabakisa so mosusu. Oyebisi nga ke obakisa nga 35 $ Charlie. To changer makambo. Oh. Poso elelo esimbi nango te na olala pongi na ndako na biso na obima na nga te. Ah boni ko? Wana na clair. Yo ngolo bana ngani, olingo kosanga. Naza clair. Oh. Mpo sikoyo soki mbongo ekoki te akwa bo tobima mpo tokende wapi? Eh. Mamu nafanda na nga na ndako ya solo na olala. Sikoyo eloko yo obengeli nga mpo na 35 $ wana. Kasi tokana ebongo Charles, ocomplike nga pourquoi? Pas de problème, tosala boye. Ngai nazopesa yo 35 $. Kasi mama okati. Yoka nanu, yango nalingi boye. Ndenge tozoyokana na yo, nalingi ba problème ezala te Nancy. Problème ya nini? Charlie, problème ndeti ya nini? Ngai nasi tozo na problème na mama. Parce que déjà obimisi likambo ya kolala. Oh, okolala na yo soki napesi yo te. Kokosa ngai te Nancy, nazo biso clair. Kasi ah, nabaki soki opie te, soki opesi ata yo moko. Soki tomona ba heure nini? Nga nabenga. Obenga nga? Eh, nasisa. Mais nga soki obengi nga te, nga na koyanga moko. Problème te. Eza simple te, basala ba GT. Esaka na nga. Eza simple te, basala ba GT. Okende boye tozo. Tozo tokita. Soki napesi yango. Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Allô, Dieu merci. Obini. Ah. Ah, boza wana, ba prime yango ebimi. Babimisi combien? Ah, 100 $, foulard boye nde nini? Chef wana osola mabe, eh? 100 $ na mosala makasi osala ye ndenge wana. Boza sikoyo. Ah, boza wana? Ah, mais ngai fallait nabima na madame. Hein? Ah, bon, ok, bon, tosala boye, nazoya wana, nazwa kaka moto chaud, comme ça nazonga. Tala kaka madame, lelo journée eh, ya ba amoureux. Eh, te bozela kaka chaud, nazwi kaka moto, comme ça nayemba na moko chaud chaud, comme ça nabimisa madame. Eh, nazoya, Nzambe. Eh, nazoya. C'est bon. Chérie, nazwi appel nini bamasa moko boye, tosala na bango boulot siko prime ebimi. Mpo nabeta show, nazwi moto na ye. Mosa yo bongama déjà mosa na oya. Hein? Oumela te, yo za bomona oumeli na osi olekisi batembe. Non, tu vois. Obi okobima mpe boye ça va. Na sasa nayebi te na kati kuna aza te, otali ye te? Nandimi te kaza, nandimi te. Ah, tala nanu na nse, yebiseke biso toza. Nandimi te kaza boyesa bongo nga nauti kuna, nauti na kati na bimi nde na yo telema wati. Mpo nazobenge telefone ezosone me azoyamba nga te. Moto salokanga connexion te somo ezali komela ata na WhatsApp ke yebisa efi aza awa. Nayebi te soki yo oza nani. Na maboko na nga omona nga nasimbi deux sim. Mais ozoloba na ngai nakomela Nancy. Na okomela sikoyo ndenge nini? Ye ayeba ete oza na deux sim. Mais sikoyo Jiken, nayebi te grande sœur na yo mpona eza makambo mosusu nakoloba na yo te parce que oza mwana moke. Oloba na ngai mpe te ngai makambo nde nakipa yango su te. Oza mwana mobali. Nakipa su makambo na ye te. Makambo grande sœur ozosala nga ça me choque, eyesala nga mpasi. Soki ozo choque oboyi ye. Eza simple, soki ozo choque oboyi na yo ye. Te naza na mposa ya koboya ye te. Mais naza na mposa nde faleki ye moko ye tokopesa conseil. Nga napesa conseil moto afinga nga na balabala awa. Asambwisi nga na balabala ake ye alesaka nga alatisaka nga somi na nga biloko. Anga napesa conseil. Fongola miso leki ne malobi ke boya ye leki na ye moko. Ofongola miso wa mokolo. Ayemba bien nzembo wana. Bima bima. Eza propre. Bongama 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 na oya. Bongama na oya. Ti sikoyo nabenga Valentine nanga azoyamba ngai te. Lelo oderange nga mpona mama Nancy. Ah, Nancy kuna na Ah, c'est bon, c'est bon. Ah, tobengani non? Tobengani. Non, pas ton parleur. Mais Jike, sikoyo ozomatisa voix pourquoi? Pardon, naza bien te, moral nanga eza bien te, pardon. Sikoyo tosali mabe ndenge toye koluka na se totuni yo vraiment. Ve, so moto akorepondre yo mabe, tovanda kaka na ndenge na biso tozela na si. Totelemi ata kasi. Oyo soit akolinga akolinga ata banda kodeborde bamona miso na ngai atelemelaka yo boye. Esala bien te. Ah, Mais ça me choque. Oyo nyonso naomona vraiment ezosanga mpasi. Nakopesa nzoto lisuma e akoyeba akozonga te mon amour. Mama e bonne fête de Saint Valentin. Mouah. D'amour Jaco. Ah. Kalenga Jaka Songo. Talaka bayaka koza pembe na bolingo na yo. Vraiment. To eza te. Oseka, oseka lelo ni osekisi yo. Eh, nga nazanga nazala na mobali te. Je n'ai pas oublié qu'elle a un voyage. Ah, ok. Aza na voyage. Ana Suède aki. Yo te ka Henri azalaka te. Tosala temps présent. Boni bisalela. Ngai mingi lelo. Eh, tobengani ye trop ba vidéo, tobengani eh nyonso nyonso. Ah, c'est bien. Eh, yo soki osala vitamine na bolingo. Si, hein. Kata ngo kata na poche. Ça toke kuna tole mwa. Willy Delis Lukusa. Après ah ouais. Oui, après ah toke kuna. Alamba kabitolo. Lelo eya tour na nga ekasi. Eh, nini nango ya Saint Valentin. Papa. Osala nini awa? Yo komi ya ndenge. Otuna nakogifle yo mbata eh. Question otuna nga yango wana eh? Place oyo oyebisi nga koka kozwa mbongo eza nde awa eh? Okamwisa nga. Obikela nakogifle yo mbata. Okoya ba esika tikanga osa yoka monoko. Wana yo suka na mobali na okananga te. Yo nde rido babimi na Tozonga na ndako. Bitika eza te. Totanga na mobali no kuna na biso te. Oya bino ba mama bongo. Kotala yo Jike, oza oza quand même leki ya mwasi na nga, mais eloko mosusu ba réponse mosusu ozopesa nga bon ezosala bien te na misu ya media aza petit frère donc. Nayebi elongi na mona ndela mona ndela wenze. Masa keba ya kodeborde bango te keba keba kobunga te keba na okebisa yo keba keba. Yo yo. Sa ba aventure wana osala wana. Mais numéro nde ezoleka kaka te donc ti sikoyo nazo ko insister ezoleka kaka te. Obi nini? Yaka bien na Chicken. Yo moto ozopusa moto wana, oyo moto ozopusa moto wana. Naomeka soki namoni nayebisi. Lido ndako tala ndako na yo osi na valeur pamba. Nga na bala. Imbécile. Nga bala. Bandumba oyo nakangela mobali na nga na bala. Tika nga suna oloba makambo kokanga nga te. Osali nini? Ndumba bondo. Ndumba oyo nakangela mobali na nga mobali na ye. Oni boma. Tika nga suna oloba makambo Merci maman. Merci. Boma. S'il vous plaît. Soki bafandika na ba mibali na bango azoba. Yo! Merci. Nalingi kutu te obimisa maloba na yo. Est-ce que okanga? Elonga nayeli awa nalingi nayebo juste parce que nauti kuna na ndako nakutani na leki na yo ayebisi nga koza tobimi ntina yo mona nafanda na ndako Sandra abengi nga na ya afandi na ndeko na ye tomela mwa non nayoki yo mwasi na yo alobi nayoki yo mwasi na yo alobi Charlie naza mobali na si ah oui mais c'est quoi ça mais tokomi makambo yango Ve napesa ba conseil mbala kome mais conseil nini yango mais soki okomona yango boye merci trop okozwa camarade Medi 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 yo omoni yo nga nozosuka te nyama songisongi jeune garçon banda ngutu banda Charlie po intoxica mobali na ngai olandaki po intoxica je regrette yo memaka mwasi na ngai na bisika boye eza baje na bango eza baje na bango baje na bino Kobenga nga lisusu te. Ayo betikanga na longwa. Merci. Merci. Nazobenga yo. Amuma osimba ye. Amuma biso ayuma. Toi toi totiki ye. Toi toi. L'étoile du berger, c'est mon.